Moko kongo na amerika na tv kongo na amerika na tv lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te eye emberkidi toye mpenza bosabone massivement bosomba basavon bosavone bosavone congo america tv eza tv eh, tv bosavone patiki mbuya patiki mbuya patiki mbuya eh, bambuya nyonso to bakoma ba bapatrik donc kamara na nga asali site ya malonga. Baninga na bayaya bazalaka na bapoto tomona ba changement oyo biso kaka boye to yaya na poto nde toza na yaya na poto te eh, papa Bon, bino mosala. État d'âme ya famille na bino hein. État d'âme ya famille na Mais oui. Mais oui. Azali ya na biso Steffi tika famille ya papa. Oh, bino makanisi na bino kaka nde fo yaki. Atika papa na ye tina eta oyo. Sikoyo bino tozalaka na bino awa bosalelaka ngani. Papa nga na osala nini? Tina kaka na poto na poto po asunga biso biso tosala nini? Libala na ye te nasala nini? Combien de mois tokomi na mwa ya longo awa? Mai courant tozofuta. C'est comme soki okei na toilette kuna aboki ba jeton. Akomi azokanga kutu toilette na ye akokanga. Papa te azokomi kokanga toilette. Eh papa yebisa ye tofuta. Tofuta meso mikolo mwa demo oyo tofuti te eza nini? Ah lobi nabengi Jules Mankilo alemba na France atinda biso ata puisque 200 dollars tofuta ata mai abi oyo nazela le 30 nani nani Simon Ikele ndenge moko abi nazelaka fin de mois la merveille moko kuna obenge eleka te bakelesa papa kutu abengaka bango soki batindaki na kuzu akenda kosisa ne bambongo na babare wana bakuzu oyo ngai nazwaka yango bolambelaka awa oyo ngai nazwaka yango bolambaka awa oyo bino bokenda kozwaka baninga nyoto lelo oyo mwa chance mpo ozwi mwa motu na yo azosunga ah. oyebi ke papa azali ata mwa ntina ntongo ata mwa mm. lipa na poko mm. bino bosalelaka ngo mm, tosala kindumba mpo tolesa oyo bazosala kindumba kuna nde mabe oyo bazosala kindumba bato te eloko otinda bana ngo eza métier oyo bazosala yango pichu difwana mignon mignon noble abeka bongo pichu difwana mignon mbongo bozofuta te siko mwasi akomi kotyanga makelele pichu difwana oza kaka na monoko pichu difwana pichu difwana papa solola na ngai bana te papa lelo mobali na nga asolola te nga nde na osolola oyo ye lokola aza papa social papa boboto alandi comportement ya leki ya yaya na ye maître vandam nga na oke bongo te soki nalandaki ya maître vandam nde nabukibuki bango nyonso yomoni dozo nini atula dozo atula dozo atula lokola bino ye avandaki pa tata na ye mobikisi tala alingi aloba pdg mwana tata mwana tata ah. yoka ngai ye yo nde okoyokanga lelo toyoki bino trop soki boyebi boye na mbongo te boye koluka lopango awa ndako awa mpona nini mama sito naswana papa mama lopango aswana lokatembe balobaka na bato malembe ozoganga boye oza nango papa tosolola sitana matanga te mingi te naza esouffle ifona kefanda mwana nga aza na mposa pema yo naoloba boye nakola kosala avortement spontané nalobi boye c'est bon mon cœur merci chéri nalobi boye papa ba impaye ezalaka na fonction babe yango nini fonction nini place eh, bato basalaka mosala oyo bafutaka merci beaucoup awa ah, osalaka kuna yango naoza na milimo ya impaye sikoyo biso nga sikoyo etali nga te luka mbongo ofuta wi mois impaye mbatasiala mbatasiala mpo na ngai leki ya yaya mwana ya tata nakoki koloba Bovanda na bino ya ofesha ndenge tata akabela bino bomoi na ye ya ofele. Kasi eloko ngai nakomi konionga mwasi na ngai dozo oyo bozali komona. Ekomi kobima lokola nga nabangaka bino. Obangaka te, otalaka motu moko na ndako oyo bafutaka te. Oui, otala motu moko na ndako oyo ya normal te, ya normal te. Papa, nalobi mbongo mbongo. Oyaka mabe, oyaka mabe tofutaka. Ozobenga na leki na yo. Dozo, dozo. Gangela bango kaka ya suka bongo otika. Na tala, nalobi boye. Soit bobimi na bino to natindi bino, natindi bino epai ya Simon Tingi na mwasi na ye Pelagie Masamba te. Bango nde bamesana kosunga, bango bamesana kosunga nga mobikisi te. Boloba na ngai ye te, ye akoya lisusu te, ngai mnono oya papa. Dozo boyi, dozo azoboya obenga nga, dozo boyi. Naza papa na yo. Mama. Otiaki misu. Papa, mama. Auti Afrique du Sud, azwi banani? Si azongaki kaka dozo ti. Bososola te. Mama. Papa. Oyo aza papa na yo. Kende, nazozela ba promesse bapesi ngai. Poso oyo ekosila te, nakofuta mbongo. Kasi yango nalingi oloba ogangela ye, kasi yango nalobi ogangela ye ya suka tokende. Mobali na nga. Tala, mpo na dozo naza kiyungu, mpo na dozo naza nkata. Papa, eto mwa esila te. Na mwasi na ye ezalaka kaka. Merci beaucoup. Moi esila te. Tosala tout, tofuta. Dozo, dozo, pekisa Stefi oyo na babu bapesaka nga mbote soki oza te. Bazalaka soki bamoni ngai te na boyi, tika naloba, tika naloba na miso ya mwasi na nga. Akoya komona mokolo mosusu bapesi mbote akanisa mabe. Akanisa mabe te papa. Yoka, soki dozo aza te, moto apesaka nga mbote te. Etala mbala ngala apesa ye kaka mbala moko. Dozo alobi na gangelo oyoki, nandimi yango, nandimi yango, nandimi yango. Okofuta kaka na maloba, futa mpe na misala. Ah, katuka, katuka. Tala, soki ya moke oyo bozokoka kofuta te, bongo soki nalobi bofuta ya pema, soki nalobi bofuta ya pema na ndenge tata bateli. Mbata, mbata keba. Tofutaka na badimi na bofrani, yango tofutaka te papa. Topesaka badimi na bofrani, yango na Nzambe moto alingaka. Na nazwaka yango te. Ozwaka te. Yaya azwaka yango te, tata azwaka yango te. Na ye ye nde mono topesaka na ye. Dozo, nayokeli tata uma, kasi ti mwa esila okofuta. Nakofuta, nakofuta. Eyo etala kutu oyo akendaka ne ya ofesha, tala oyo akendaka ne ya ofesha, alinga aloba yo yokanisi nini? Soki otie monoko nga mpe nakotiela yo monoko, ngai mpe monoko na ngai etumbuka. Tika boye. Naboyaka, naboyaka na nkombo ya yaya na tata, naboyaka. Tala dozo, dozo te. Akanga monoko na yo. Babondelaka biso, moto oza na foti, fo kobondela, mikitisa kaka. Lelo soko tobimi ya bokokende wapi? Mibali, mibali pete, ata mutu moko akoki kozwilanga ata charge teke. Papa, nazwili yo ndako, nafutelaka yo kitoko na bino kaka na porte ya ndako, eloko ndia malunga mpe. Oyo ozalaka na bango eloko nini? Bozotia makambo ya poto, ndeko ya poto ya bino yango wana nde bozotila motema. Bino moko bokomizwa ya charge te. Papa, nasala yo nini vraiment papa? Ata kutu mobembo yango papa, kobenga obengaka te. Lelo oloti ndoto nini? Tsuke na ngai papa, nga papa na Kisasa oyo nakomi mpenza lokola ndeti mataba, kofinga, koloba, esika kutu ya kolala ndenge naza boye papa, pasi etsuke na ngai. Eh! Ozoya tsuke, yebisa papa bosolo, ozoya. Mama na nga Nzambe azwa lokumu ndenge ozoya papa ngai awa na Kisasa mataba ekozala esengo tsuke yaka papa yaka ndenge tata aza nanu na bomoi boyo yaka nakoma kotyolama nakoma kofingama lokola ndeti nga moto nabota te mwana na ngai yaka yaka poso ekosila te merci papa nazozela yo merci ah, bandeko na yo mpe bazala bakobia bazala kati ya ndako kuna ah tongo pokwa kaka bapoudre na bango nde kutu naza boye papa mokolo lupango avandeli ngai awa ndenge navandi ndenge nazosolola yo komitungisama te merci papa na ngai eh, nazozela vraiment okozala soyez le bienvenu soko namoni yo papa merci ah tsuke na ngai nzambe asala batasiala solo ah! ngai nazali leki ya yaya mwana ya tata namoni na oyo ngai nasalaki liboso ya dozo leki ya yaya na mwana ya tata koki kosala bongo te osalaki nini nalobelaki yo mabe nazokisaki milimo ah, ya bana na yo nalingaki naloba nini yo mbatasiala ah. na bana na wapi bango stefi babu ah, te botika eza biloko ya mokili nga naza leki ya yaya ezali na ngonga nalandaka mpe makambo ya yaya problème eza te moni baniongo na yo nioto nazofuta yango bien te nakofuta nga nalingi nanu yo oyeba boye nini nayeba bovanda na bino na kimia eh, biloko toza biso na biso dozo mpe zuwa eleki akosala yo zuwa na makambo nini ye dozo yo na ye problème nini yo ozalaka na mwasi no bana na nga bango yoyo akozala na zuwa na yo mokili toyebi te baanglais balobi tomorrow is dark tomorrow is dark donc lobi eza molili lobi ekozala molili eh? mais yeba yango bana nga mosusu lobi mpe nakoki kozala mpe bokilo na ya nini toyebi te na boy tomorrow is dark naza na besoin tomorrow isaki na yo te papa oyoki lobi mpe nakoki kozala bokilo ya nani tozozuwa ya nini asala yo zuwa papa yeba yango ata mbutu ebeti ntongo ekotana tomorrow isaki bomoni makambo bozolukela nga bomoni makambo bolukelaka nga yo na bana no bomoni makambo oyo abengi yo sikoyo makambo boke koloba na mama moto abengi botala makambo dozo moto abengi yo te yo moko ozwi makolo na yo tia wapi nalukela makambo nini mobali abongaka na bilobela te basi babongaka tala mwana na nga azoya sala lezo kokutana ye mpo okoswana na nalobi bobima mwana nga azaka na bokobima awa bokobima awa boke koloba na dozo makambo ya lokuta nini yango yo moko otelemi awa te ngai nani abengi nga ngai nakoki kolinga mwana na yo ngai nakoki kolinga mwana na yo ngai kutu tala ngai nabonga kaka na dozo nalobi ngai eh, lopango ekotikala na yo vanda na yo aleki eh, papa tala naza na ngambe mpe kaka lokola yo bazoloba mpe lobi nakoki kozala bokilo na ye nini ya nini ya nini bana no kaka nde bamonanaka na elongi ya libabe yondo nini yo mpena ndenge otelemi boyo nini elamba nini tala makambo boke koloba na dozo ah, bana nga bakolulolo na nini bilamba oyo soki dozo alimbisi nga te bokobima kaka eh, problème eza te ata lelo nazokende naza na fiere mwana nga azoya tomorrow du gozo tomorrow du gozo okolakisanga nini anglais nga natangelo nga nayebi by typhoid by meme yos by covid what for yiti kok is meme good papa bini bini tuka kaka ye kokuta nga nazosola na tuka tuka lobi azoyama moto azanga ata moya kozongela bandoya bandoya okoka kozonga ndenge oza wana si tata tata abosana yo te tata abosana yo atindela otika ozonga ye tata kaka tata kampani nde bomoninga ngana wana boye na boye na zunga awa otalaka nani batika akaza jika nalataka koleka yo lata bretere na nzambala wana olata totala yo sale garçon. Sale garçon, okomona ngambe na ngai pa. Okobetela ngai tolo wana banzambalaka ngambo. Ngai yo bozala bokilo na ngai. Yo bolanda Na ngai nini? awa. Ya Na nini? robi wana. Na barobi wana yo. Sale garçon. Papa tika na papa ye, papa tika za tika. Papa tika za tika. Yango wana. Nde naza boye. Yokanga te na mosika. C'est ça, Lupango papa. yango nini otutelaka te. Oyo lupangu. Jama etonda. Oyo lupangu. Mbula ebeta topepa mai. Nde nawela boye na makampane. Tokosolola. Epe papa kokende États-Unis anglais wana olobi na koloba yango. Aikutu moi soko nini wana. Nga na kolobela na yo. Tei fort, tei blim, I going to. Dozo, dozo, omoni mbatasela nauti na nga kuna na kwa namoni azobwakela nga bajeton yo moko omoni ye dozo bango bato balobaki na ngai nabanda koloba bongo bongo ngai mpe naboyaki nalobi tala botika bazuwa ya mwasi na ngai ngai moko mpe nalingaka yango tala ngai nalobi kutu na mbatasiala soki nandima kobebana na mike bombito bongo mpo nabebana na yo mpo na dozo na ngai oyo ya kitoko ya ngelingeli ya chakalaka ya ralenti ya bigudi ye tata asalaka ye mokolo ya esengo basi nyonso ya mokili soki bazali komona dozo bango bakomaka mpenza bato ya keto eloba tapinzoli bongo ngai nalobaka bango bakoyanga noa bato oyo nyonso balingi nasilisi te tika nga naloba dozo nakopesa ordre na baeglize nyonso ya se ya mokili na nkombo ya yaya mpe ya tata bakoma kosambelaka na nkombo na yo nakosolola na moïse mbiye nakosolola na paster alpha lushima nakosolola na paster moïse matuta nakoloba na banzembo na bango ntango bazali kotya nkombo ya tata ya yaya ya nga mobikisi babakisaka mpe ya dozo pamba te dozo azali mwasi oyo soki otamboli mokili mobimba okomona te Mobikisi yo wangani nga. Eh, nawangani yo te dozo Kanga na mbanga na. Mobikisi yo wangani nga. Mobikisi yo otambola partout bakende Cardozo bord na nga lelo yo wangani nga. Futur mama mwana lelo wangani. Mobikisi yo ebike nga nazala zuwa na nga elekaka. Yo yango koma bokilo ya mbata siana nayebi te soki ya mwasi. Dozo Mobikisi mbata nga moko siala na wana. yoka moko no. Ah, yaka. Otia makolo ya mire. Hmm? Oyoki nga. Otia makolo ya mire. Et puis naobenga bango na bango ndenge nga nasalaka yo. Dozo Ndenge yo sala yango ata biso mibale okopesa bango maloba pamba fukama na yebiso obi solo yo tusina Okobenga bavandela bango. bango baloba n'importe quoi dozo ba- oyo, okobenga oyo. bango Fukama. natuni nayeba okobenga bango Mwasi naza kuna. Mwasi naza kuna. benga bango kasi omona kasi nga naza na mwasi moko te Stefi babu boya Stefi eh, soki babu soki nani boya Papa- boya kotala ndenge papa nasala na bango mwasi aya nanga. te. mobali nanga plutôt babenga na papa na bino eza Te, tina papa na bango aya te. fukama baoya fukama makolo mutata kosesa maseki te Dozo, obikisi na mapapa Tia makolo. makambo nasalaka maître vandam yango ezongeli ngai kotisa maître Vandam na buzoba na yo te kokotisaka ye te kokotisaka ye te c'est l'homme le plus crédible au monde kokotisaka na buzoba na yo te kasi eza oyo nasalaki na champion sak n'importe quoi yango opratiki awa ok omoni yo wana oka ndimbo na makambo na nyonso ok afrique du sud basi oye na lopango basi yo zela totala passeport wana so na kokata ngo to kende chine natala o kende soki nini dubai natala o ovanda boye wana mwasi na o botika lelo ezali mokolo nasalaka gymnastique lelo ezali ngai nde nachobo mpona soki bango babiloko te ngai nde lelo ezalaka mokolo na nga sport tala Yo oza ata na mobali okolo bafukama fukami. Tala oyo akendaka ya ofele. Tala Stefi akendaka ya ofele. Natoka mingi. Natokaka na miso. Etali yo, etali yo. Olingi kofukamisa Simon te. Jamais nafukamisa parce que nalingaki mingi napesaki ye respect. Bongo ngai olingi oba Apesa yo respect te. Alopesa nga respect te. Kende ozwela nga mai. Yo, tika yo nani, yo dozo. Yo dozo. Yo, yo. Ya na bango auti auta poto azoya. Eh, bobima na lopango. Bobima, bobima na lopango. Eh, mobali ya zoba. Tala mobali ya zoba. Bana bamonelaka ye. Bana ne ba lelo ezalaki mokolo na ngai ya sport. Mokolo na ngai ya sport. Yo. Opesa mwasi oyo ya na biso ya tika auta poto. Tala azoba opesa dozo, opesa dozo ya na bino. Tala be opesa dozo. Opesa dozo po. Fais na ngai. Micho, zala l'aise. Mata bien. Toseretrouve na Kinshasa. Eza nango. Nyonso misho moto okotisa makambo ya Eza nango drogue. Ya misho kama ya drogue. Yo moto mesa tika makambo ya drogue kuna tokota tokota banini banini basampe te tokomela badrogue. Toti bambokai na poto. Toti mboka na awa deso. Kawai bese. Na oyo bese toti bango wana te. Problème eza te. Nga babwakaka chemin. Nga nabengi. Français kaka ebele. Moi j'ai appelé mon père na biso bango ke na oya siko na oya boye ya bino mwana. Mais tokoma père bakangi biso susu. Baka bakoli eya lo. Eza nango. Losondo kaka ebele donc lokuta kaka ebele. Ok, ok, ça va. Yoka. Mingi mingi lingala moke. Français ebele anglais. Français on peut toyebaka bien bien te. Yeah. Ba Congolais. Kotaka kaka, kotaka kaka, emondinga bwala. Nyonso misho, misho nyonso yo. Ya tsuke, ya tsuke. Tande nakomi. Bimelamela so neti nga bana biso na kokende mpo nakipaka bango te nakanisa mama yanga enemi na bandeko. Boye, amoba nini? Petit na bino na akwangusa. Tokambo nde. Ah! Nasimbeli Na setuva ya kini. Baprêtre. Eh, bamikiliste. Eh, bien que bien nanga tsuke. Oki. Micho Bodo. Okini. Omona te bamoto. Eh. Bamikiliste ya solo solo. Akitisa moko misho, akitisa. Oyo naoka pembe. Nani nayoka pembe? Bongo yo nani? Yo mpo nayoka suki na pembe. Oki. Akili comme yo. Okini. Omona kini nde ezalaka. Oliko non Béatrice Ngalula lobi na benge ye babu natindi oyo bilamba epa ndeko na otuki yana ozo baforme kini ezoyinda. Mama VDG Eric Tela asinga bi Stéphine asali mama na Eric Tela alalaka na climatiseur akocomprendre moto alalaka na climatiseur oyoki Ami Manzanza ezoyinda lelo. moto ya robo oyo zoba ya pamba aya kogangi nanga likolo lupango soki mvula ekoti ala eza kokota mai Lopango alata te sapatu te na vi na ye robi wana mpe nasala ye te ataka eloko te mpasi namona ye Soba alala pamba. papa Ala. okinakanga msebi nzambe unamoni nini yesu ye nakoinvite ye mpa na ngai omoni ye nakoinvite ye mpe na sika alilia lelo Yaya. Alenge kolongwa wa nene okokolongwa na invite ye mpe na mpa na ngai ye atali alia lupango rami manzanza ye bakoti lelo biloko. Balobaki ya trop. Ya, ya, ya. Alobi akolata danger te. Alobi akolata na ye danger te. Aboni na danger. Abeti nanga lipapa ya Nike. Mosenge eko. Danger. fait chaud. Papa, mais. Ya, ya, ya. Congo so na chaud. Mais il fait chaud là. Vous voyez pas Comment valise eza? Non, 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 non. Valise ezali. Biso toyaki na Eh, papa, Panda. Non, biso tolataki na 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 climat na biso quoi. Quoi? Quand tokomi na Bongo bayaka balataka na climat na bango te papa. Ata chemise te. Tukaona watu wachanje. Oh, kama jina ye. Ibe uti poto. Ah! Bongo boye. Bomo ayevre te. Mikiliste bachanja. Ekoma kama lipapa. Bomo ayevre te. Bongo bona liboma. Eh, oni. Yevre. Ye aza kutu. Lèvre, Aza oh, ye ye. aza français, nga na nakoma français. Policier ye. Batokenda zolo. Mikiliste. Policier wa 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 wa. Biso zolo. Zolo. Zolo, zolo, zolo. Kesiste Policier wa wa. Zolo. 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 Biso toye toye parce que tu vas na makambo tosala. Oh, nene na okango. C'est pour bientôt là, nous devons rentrer le, Toyeka no. Nde mpasi bazula ye biso. le samedi, le samedi nous doit rentrer. Azoloba makambo mosusu koloba Nini yango? Ye aye akozonga samedi. Nalingi oloba te. Aujourd'hui c'est quel jour? Aujourd'hui c'est samedi. Le samedi là, je rentre. Ozonga boye ndenge nini ya mina zolo to comprendre bolingi boloba nini? Bolingi bolutela papa. Lobelanga vérité na tata. Zolo. Zolo esali nini? Yeva ntika. Ye moto aconduire nga na erreur. Samba mutu abie. Beti tate bamema yango boye te biso. Nano Béatrice na poto kuna baka otindela nga bakole epa na yo, pardon. Ayebi yo te. Ayebi nga bien, ayebi nga mpe tosolani na Facebook. Okay. Keba wamla. Tala, tension ekomusala. Cheki be ya Simon na yo. Tala, papa, tension. Soka dala na poto ka zolo. Zolo. Ah ba refoulé ngai. Mama na ngai nasambwa na mobikisi. Ça semble Eloko na ye na wana téléphone. moto ye kitoko. Refoulé biso. Papa, likambo nini yango boye? Ko likambo nini boye? Policier wa. Zolo. Zolo. Oyo bane. Biso toboyi. Omi na poto. Nga na ba omi ba wesh. Papa, eh. O ba wesh o ba ba tambo. Non, mais moi j'ai joué. Na besi bien. Policier akangi biso. Toyeka na bachom. Na poto totambula awa. Oyebi biso na yango ya tuki. Nde Jamais que jamais dit ça. Policier refule biso na bana biso ba. Eh, botika ndako na ngai. Botika ndako. Rami Manzanza abengaki papa ye bapapa namoni mwana otuki azomela badroge makasi. Rami Manzanza, il a- Nana Melissa. Batasiala. Oza motema mabe. Mon, mon frère, nous, nous en Europe là, nous, moi je prends beaucoup d'achis. Tokopele koko mwasi ye yango okuti papa oyo makambo ozosala yango oyo okosi droge. Ouais, quand vous avez mais il y a moto akotaka makambo wana. Ya badroge. Kinshasa, moi je prends pas de la chiche moi. Ya badroge ya Mais oui, Aïe, aïe, aïe. tout ça c'est à cause Eh, bosimba ngai te. Lopango oyo ezindaka ntango mosusu ebetaka te. Oyo ezela okema Ta campagne mwasi tokomisilaki obala ye. Bata, Oh, ma femme, yo, ça va? yo, eh, eh, tala, tala. Mbala ya nsima, satana na ngai. Kosakana comment? Tuki motu ebebi papa. Oboyi. Boyebi Fiston Elle Basembe. est ma femme. Ma femme tobalinga. Mais vas-y, Yo, oh. Fiston Basembe abi loko ba refule biso awa atinda bilamba po sunga biso. Biso basali atina bilamba, asepeli loko barefle atina bino bilamba. tala. Yo ovanda wapi? Yo ovanda wapi? Na Matasiala. bino. Yo vanda. Matasiala. Esika na yo ezali awa na lopango oyo soki mvula ebeti ezindaka te. Yo esengeli otalana na wera farafara abimisi mpe formidable okokende ete kuna na Akolobela akolobela anglais. Na retire ba parole. yo nani yo nani Mwana moto akisi oretire Tsuke. oretire mpo yoki base na yo tala bima Oyoka. Oyoka. Ozobala tout le monde oza na kati ya tournoi. tala Tala, tala. Soki bozali bato ya drogue ngai mpe motu na ngai ebebaka boyebi. Mobikisi. Mobikisi. Tala, Gilles Man kilo alemba na France abakontinue biso mbongo. Mpe Rami. Eh, obandaki deja kobimisa biloko jour wana ozalaki kobimisa biloko na bana na oza motema mabe otiki biso nini lopango eloko te ya kofutela okomi nde komela bato ah. yo yo mais chéri tu vas où chéri nakofinga ye mpenza nalobi nakofinga ye yo tala nazopekisa yo nakopafula yo bambata Janvier, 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 nasalelaka lokola mbwa. Tu as des autres. Quand je suis à bout des souffles, je me tourne vers toi, ma seule source. Même quand je perds le goût de vivre, en toi mon espoir s'est ravive. Nombreux me jugent par l'apparence. Ce que je dis, ce que je fais, mais toi tu me connais.